Bungisa na yo mbongo, bungisa na yo bilei, bungisa na yo elamba, bungisa na yo lopango, kasi kobungisa te makanisi, pamba te makanisi nde ezali ebandeli ya manso na kozala ya moto. Soki moto abungisi bongo makanisi na ye, akomi bongo liboma. Maye manso oyo akosala na bomoi na ye ekozala maye oyo mazangi ntina liboso ya bato. Nde na ntina ena, mbote mingi na bandeko banso oyo ntango nyonso bokobaka na kopesa biso matoyi na bino, bokobaka na kopesa biso miso na bino na ntina ya kolanda emission kitoko Makanisi ya bato. Ndenge tolobaka bino ntango nyonso, moto nyonso na kati ya mokili azali na ntina. Moto nyonso na kati ya mokili azangaka te makanisi ya kopesa to mpe ya koyamba. Tala ntina na emission Makanisi ya bato, ntango mosusu toyaka biso moko, ntango mosusu tobengisaka bandeko na ntina ete bapusana lisusu liboso na bino mpo na komemela bino makanisi oyo ekosala ete esunga biso na bino na ntina ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Bandeko bala, ndenge toyebisaki bino na ebandeli ete moto nyonso azali na ntina, moto nyonso azangaka te makanisi ya kopesa to mpe ya koyamba. Soki si makanisi ebebi nde esalaka ete moto azanga ntina liboso ya molongo mobimba. Tozongisi matondo ya mingi na bino baye banso bozali kokoba na kopesa biso confiance. Solo ntango nyonso tozali koyamba bongo ba remarque na bino mpe ba felicitations na bino emonisi ya solo vraiment ete bozali na kokoba kopesa biso confiance, biso ya bino mosali Tata Ntsumbu Mayimona. Solo lelo na makanisi ya bato tokumbeli bino nini? Tobanzi emission tosalaki mbala eleki oyo tolobelaki kombo mingi bobengaki mingi botindaki biso makomi na bino, solo toyambaki yango. Bosenga na bino mpe toyambaki yango, toyebi lolenge kani tokosala mpo na kosepelisa bino to kosala lolenge oyo bino bosengaki biso. Kasi lelo na emission Makanisi ya bato tokolobela kombo te. Lelo tokolobela role ya cimetière epai na biso bayindo. Kasi tozali biso moko te lelo, tozali bongo elongo na babiangami na biso. Ndenge toyebisaki bino, moto nyonso na kati ya mokili azangaka te makanisi ya kopesa to mpe ya koyamba. Lelo tobengisi bandeko na elongo na bango bakomemela bino makanisi, baye kopesa bino makanisi kolandela role ya cimetière epai na biso bayindo. Solo kati na biso bayindo mingi vraiment consideration ya bikinda ezali te to consideration ya ba cimetière ezali te. Soki otali ba cimetière na biso bayindo o comparer yango na ba cimetière ya baloposo mosusu, yo moko okomituna motuna obi ke ah mais oyo ezali vraiment nini? Ndenge toyebisaki bino ete tozali biso moko te, tozali elongo na babiangami. Na loboko na biso ya bonengwa tozali bongo na Tata Nkienga. Tata Kenga baye po tosolola na bango thème oyo to proposer bino mokolo mwa lelo. Tata, Tata Kenga mbote na bino. Mbote na bino bandeko balandi elongo na mopanzi sango na biso. Esengo makasi ezali na biso na ntango tozomona bandeko bazolanda maye ya ntina oyo basengeli koyeba mokolo mwa lelo. Boni basante, basante kimia ezali? Kimia mpenza ezali makasi na kati na etumba, pamba te Lokola bayaka kobebisa bayindo, esengeli tobongisa bango na kati ya bitumba. Matondo mingi, kimia ezali na kati ya etumba. Na loboko na biso ya botata, tozali bongo na Nengwa Matondo. Mpo na kososola malamu, tozali bongo na Mama Matondo. Mbote na bino, Mama Matondo. Kimia ezali mingi na kati ya bandeko na biso balandi na ngambo na bino, kasi epai na biso kimia ezali na kati ya etumba, ebongo na ngambo na bino? Matondo mingi, tobanzi oyo ezalaka kaka maloba ya bandeko oyo bazali na kati ya etumba, bandeko ya Fufamu, bango ntango nyonso na kati ya etumba. Etumba nini? Etumba ya lobiko ya loposo moindo. Solo bandeko balandi, elongo na babiangami na biso bango mibale nde tokosala na bango thème oyo tolobi na bino, role ya cimetière epai na biso bayindo. Tozongiseli bango nanu yambo matondo lolenge oyo ba sacrifier temps na bango, bandimi koyanola na mbela na biso. Atuka tozongisi matondo na bino mibale. Matondo mingi. Tobandi bongo na loboko na biso ya bonengo epai ya Tata Kienga. Tata Kienga, bomeka moke kotalisa bandeko bazali kolanda biso cimetière ezali vraiment nini? Matondo mingi na motuna bosili bongo kotuna biso. Ekozala malamu mingi na bino baye boza kolanda biso, ba misusu bozwa ba nkasa na bikomeli, elingi koloba kaye na biki bokoma, po eza na ntina makasi po toye po tolimbolela bino maye bosengeli koyeba. Nde na bongo cimetière ezali ntango ezolobama nao na lopoto na moto oyo ayebi ete tozwa bosomi na mboka oyo akoloba te. Esengeli toloba yango na nkota na biso. Bikinda. Cimetière oyo bikinda. Ezali esika oyo ebongisami mpo na kotika banzoto ya baye oyo batiki biso na mokili ya mosuni. Ntango tolobi ya baye oyo batiki biso na mokili ya mosuni, tolingi nde te koyebisa bino na baye oyo bakufi. Mpo kokufa ti ndenge ozalaka no ozalaka no ebembe. Eloko ezosala ete ozala na bomoi mpo molimo eza kati na yo. Soki molimo ebimi, ndenge bakelela yo ndenge okokweya wana. Likolo bozalaka no ebembe, mais bomoi nde eza molimo. Nde botikaka koloba kokufa, bolobaka kozonga na mokili ya molimo. Nzoto ezongi ndenge bakelela yango. Molimo nde ebimi ekei esika ewuta. Nde bongo ntina tolobi na bino cimetière eza esika oyo ebongisami, ekoki kobongisama na mboka, ekoki kobongisama na mabota na bino, ekoki mpe kobongisama na lisanga oyo bosanganaka to mpe na loposo, na ntina ya kobomba banzoto ya baye oyo tozalaki na bango na bomoi bakei kokoba bomoi mosusu, elingi koloba ete baza na bomoi. Cimetière eza esika ebongisami mpona kotika banzoto ya motuya oyo bato bazalaki na biso na mokili ya mosuni. Matondo mingi bandeko balandi bino banso boyoki biyano ya tata Kienga alobi cimetière ezali esika oyo balengelaki mpo na kobomba banzoto ya bandeko na biso oyo molimo na bango ekabwani bongo na nzoto ya mosuni. Mama Matondo to Nengwa Matondo bozali meme avis na tata Kienga kolandela bongo cimetière ezali nini? Matondo mingi mpona kopesa biso maloba. Tozali na emoneli moko na Tata Kenga, pamba te motuna bopesi biso bolobi ke bikinda elingi koloba nini. Bikinda nde ezali ebengeli oyo ya biso na, na, na lokota na biso. Donc esika bato balobaka cimetière, biso tolobaka bikinda. Ingeta. Matondo mingi bandeko balandi, bososola malamu cimetière. Soki oyoki bikinda, yango wana kaka cimetière. Bikinda na nkota na biso, cimetière na nkota ya bapaya. Tovoka. Voka. Ezali esika ya lokumu. Lelo oyo tokomona biyamba ebele bazali koloba moto soki akufi, akufi kaka. Ah bandeko balandi, ezali mawa mingi mpe pasi kotala bomoi ya moto. Molimo oyo ekambami na nzoto ya moto lelo oyo, to abeli to abeli te, kasi molimo ebimi, nzoto ezongi. Esengeli tobatela yango, tokende kozongisa yango na mabele. Esika oyo tozokende kozongisa nzoto oyo ebimi molimo, nde tokotosa nzoto wana. Molimo nde akei te, molimo akei esika oyo Ebongisami mpo na milimo, oyo tobengi mokili ya molimo. Nzoto oyo abombi molimo wana, pema wana, nde yango wana, pema wana, molimo wana, esengeli totosa yango. Nde yango wana totosaka nzoto wana, tobongisi yango, tokoki kotika yango esika esengeli. Kasi kotala makanisi ya bandeko na biso bayindo, eza mpasi mpe mawa. Tata mopanzi sango. To bana na biso to bandeko na biso ebele bakolo to bana bakoya esika bazolela bazolela nzoto ya, ya ndeko ezali mpasi. Matondo mingi Nengwa Matondo, bobombi nano eteni wana, kasi tozali nano na eteni na bino. Bolobi bikinda ezali esika oyo bakoko na biso babongisaki mpo na kobomba nzoto oyo ekabwani na molimo, mpo bakoko bayebaki ntina ya nzoto. Kasi tokozongisela bino nano motuna. Eloko nini esalaki pamba te tomonaka mbwa akufi batimoli kaka libulu bakundi ye sans trace. Eloko nyonso ebwele akufi na ye niau to ebwele nyonso akokufa batimoli bakundi ye sans trace. Mais eloko nini epusaki bakoko na biso oyo soki moto akufi bakunda ye te sans trace mais babongisa esika moko ndenge bolobi bikinda to voka mpo na koyeba ete bakundaki koko ndeko moko songolo pakala quelque part. Eloko nini epusaki bakoko kobongisa mpo na kopesa reference na bandeko baoyo alobi ke awa tokundaki moto kingandi, awa tokundaki moto pakala, awa tokundaki moto songolo? Matondo mingi ndeko mopanzi sango. Kokende kozongisa nzoto ya mowei na bikinda, cimetière to voka na botosi nyonso, kokende kozongisa nzoto wana ebongi na lokumu. Mpo na nini? Pema wana oyo ye aza na yango, oyo tozopema lelo, botata mokeli, botata mokeli oyo bino bobengaka Nzambe, pema wana nde eza botata mokeli oyo esimbi nzoto nsuni lelo oyo ekabwani na nzoto. Botata mokeli wana ifo kopesa yango botosi. Nde yango tokobongisa nzoto wana, tokobwaka yango lokola tokundi mbwa te, tokobwaka yango lokola tokundi soso te. Tokozala na botosi mingi na nzoto wana, mpo lelo na biso bayindo to bakoko na biso ya kala bayebaki ke nzoto wana lelo akomi nkulu reference oyo lelo nakende kobenga to tata na nga na problème songolo, nakende kobenga koko na nga na problème songolo. Nde tokozongisa yango esika moko boye, tobongisi esika wana, tozwi kombo, tokomi, tozwi to sani ya malonga oyo ya bandaki kolela, totie reference esika wana, tokomi kombo, koko na nga alingaka sani oyo, tata na nga alingaka eloko boye, to bimasi oyo bakundelaki bakoko na biso, totie esika wana mpo molimo oyo ebimi na nzoto na eza molimo ya motuya botata mokeli. Alors todefi nkota, il faut to protéger nzoto wana oyo esimbaki botata mokeli. Yango tokendaka kobomba yango, kokende kopetola esika wana, kokende kosenga mayo oza nango mposa na nzoto wana oyo mindele babengi b'ancêtre. Bayebi ntina mindele bayebeli yango, ntina yango babengi ancêtre ya bango. Lelo ekoma musée, bakende olelaka kuna. Matondo mingi, bandeko balandi. Mama Matondo alobi esengeli kopetola, pamba te nzoto wana nde esimbaki molimo. Kasi tozongi epai ya tata Nkenga. Bino bolobaki ete moto azali nde molimo, nzoto eza nango ebembe, ekelamaki deja ebembe. Eloko epesaka yango forme to eloko epesaka yango bokasi ezali molimo. Seke so tososoli bino malamu, elingi koloba ke molimo nde eza plus important ke mosuni. Mais mpo na nini mosuni esengeli basalela yango esika ya malamu, bakunda yango, baconsidere aussi longtemps ke eloko oyo eza profonde to eloko eza motuya oyo esimbi likambo ezali molimo? Mais mpo na nini mosuni esengeli bakunda yango mpe batia référence? Matondo mingi na motuna bosili kotuna biso. Soki totalisaki importance mpe ya molimo, eza mpo moto ayebaka ete azalaka compose na molimo na mosuni. Aza compose na molimo na mosuni, yango ezosala bomoto. Nzoka mpo ozala na bomoi, ozalaki te, baboti babongisami mpona kosala nzoto ya mosuni, mpo tata oyo akeli likolo na se akotinda molimo eya kolata nzoto wana. Ntango azotinda molimo wana, azopesa mission na molimo wana oyo ekoya kokokisa na mokili ya mosuni. Nde baboti bakosala nzoto ya mosuni. Soki okobima nengwa, mpo mbala mosusu chromosome XX se dédouble, soki obimi tata, mpo tata nde apesaki chromosome Y, nde esika yo obimi. Mais soki esali sikoyo ke obimi tata, eke tata azalaki te, nengwa kaka azwaki yango molimo mosantu. Tuna nengwa ntango kokola ebandi boninga nakende obima tata, alors ke chromosome Y esengelaki euta epai ya tata. Elingi koloba ete moto awutaka na mokili ya molimo, moto ya molimo aye alati nzoto ya mokili ya mosuni na mission ya kokokisa. Sikoyo ya biso mpasi eza nini? Milimo nyonso ezowuta na mokili ya molimo ezoya na mokili ya mosuni, kasi na mokili ya mosuni toza na baloposo ya bokeseni. Ntango kaka owuti na mokili ya molimo, ye na mokili ya mosuni, obotami, soki kaka obotami africain to moto mwindu, milobela ete esengeli nabatela yango identité africaine, parce que bato na bato bazali na identité na bango. Lokola ngai naza moto mwindu, esengeli nabatela identité africaine et puis nasala makasi nayeba mission nini nayeli. Nakosala makasi te naluka lola, mpo outaki nde na mokili ya molimo, yaki awa mpo na mission. Alors mission oyo oyeli, soki okozala cordonnier, soki okozala mokeli, okosala makasi mpona okokisa mission wana. Soki osali mission na yo malamu, ete esali ete okoka kozonga na mokili ya molimo. Botala sikoyo kokese na bakoko mibale. Bakoko avant arrive ya mundele, lokola bayebaki ntina ya banzoto mosuni, bayebi ete likabo moto aye nango ekozala, soki amonisi yango na mokili ya mosuni, ekotikala libela na baye banso oyo bakoluka kosinspire nango. Nde ntina babongisaka bisika mpo na banzoto wana. Nde ntango kozonga mokili ya molimo, yo kotikela bango nini? Ozotikela bango bilili to mpe foto na nzoto. Tala kaka ndeko oyo ozalaka na ye, alingi akende, ndakisa nde bolobaka poto, mpasi oyo ozalaka nango, ozolela, ah, akei, akufi kutu te, nde boloba kokufa, me tolobi boboma yango, azongi kutu mokili ya molimo te, me oyoki mpasi wana mpona kolakisa bolingo epai na ye. Biso mpe sikoyo babongisi esika wana, balobi ndeko azalaki motuya mpo na biso, tokoki te kokende kotya ye. Na Makala oyo lelo ekomi bandako. Tokoki te kokende kotya ye na Kitambo oyo lelo ekomi bandako. Bozomona, fo kobongisa esika ya malonga. Nde ntina bakoko wana babongisaki esika malonga. Ntango moto azozonga mokili ya molimo, balobi abotamaki, bakomi. Bakotya mpe kuluzu te. Boyebi ntina nini bato banso oyo baza na mokili ya mosuni, surtout epai na biso bayindo, ntango bazozonga mokili ya molimo, bazotya bango bekuluzu? Boyebaka ntina? Oyo ye azalaki pasteur, batie kuluzu. Ye azalaki kuluna, batie kuluzu. Ye azalaki nani, batie kuluzu. Boyebaka ntina? Mpo na kolakisa ete bango nyonso lokola balandaki enseignement étranger to mpe spiritualité to mpe religion étrangère, christianisme, yango esali ete bakende kaka na identité étrangère wana. Bango nyonso, donc moko te mosantu, donc bango nyonso bazokende kaka na esika eza perdu. Raison yango wana mpo na biso botyaka ekulusu te. Nde ntina bakoko babongisaki, bakomi mokolo oyo ndeko ayaki na mokili ya mosuni, elingi koloba abotamaki, bakomi na likabo oyo amonisaki. Bozomona, yo oza intellectuel, hein? Salela biso kasi libokati to mpe kwanga, kende ozwila biso nsamba na nzeta mbila totala te na français kaka te. Bakokoma likabo oyo ye azalaki nango wana, epuis bakomi na mokolo oyo azongi mokili ya molimo, batia yango wana malamu. Bakobanda kokende otala yango kaka le premier août te, mpo bayebi ete bokasi eza wana mpo bososola yango malamu. Botala mpenza nguya ya motu. Soso akufi, est-ce que aza eso na ntina? Aza na ntina te, mais tokamwi moto azwi soso wana bi te, oza kaka na ntina, fo na lambo alambi balie epesi ye sante. Moto aliesa avocat to mpe avocat nde bomesana koloba alie na ye etikali mokokoli eza esu na ntina te, mabe oza oza na ntina fo nakunda mpo plus tard basavoke koma ebele. Ebongo moto oyo aza être parfait bien perfectionné na ye moko tata mokili, okende otikela bisika ezanga ntina. Tala valeur ya bakoko ya ntango wana, sikoyo bakoko ya lelo après arriva mondele ntango apesa seulement spirituel, politique et scientifique et ya mabe, esali ete motu soki lelo akufi balobi akufi akufi. Bozomona sikoyo lokola motu soki akufi akufi, bakoko ya lelo donc soki kaka akufi azolela aleli ne kaka mpona mokolo wana, donc na esika azokende kotia ye etali ye kutu te. Matondo mingi, matondo mingi tata Kienga. Tobandi bandeko balandi, toyoki bandeko babeti mingi sete na esika oyo bazokende bokotika misuni ya bandeko na biso. Kasi tokosenga na regie, soki tozoloba na bino maloba moko, bomeka moke kobalansele biso bililingi ya bikinda na biso bayindo mpe bililingi ya bikinda ya mikili ya bapaya. Tosala nanu comparaison yambo tozonga awa na plateau mpo bandeko mpe batala lolenge kani bikinda ya bapaya ezali mpe lolenge kani bikinda na biso bayindo ezalaka. Esika na regie bobalansele biso elema. Solo bandeko balandi, bouti bongo komona bikinda na biso bayindo to biso baafricain mpe bikinda ya loposo mosusu ya bokese, loposo pembe, loposo mosaka mpe loposo motani. Ndenge matondo tozongi epai na bino. Mai moko bolobaki to mpe mai tata Kienga alobi, olobi bakoko ntango lokola bayebaki notion wana ete molimo alati mosuni, compte tenu ya likabo oyo mosuni ebotamaki nango, ndakisa abotami cordonnier, ndakisa abotami charpentier, ndakisa abotami maçon, ndakisa abotami mécanicien, likabo oyo moto abotami, ntango moto wana akufi, esika bakobomba nzoto wana bakomi mokolo abotamaki, mokolo azongaki, mpe na likabo oyo asalaki, mpo ntango bato bakoya na nsima babelela likabo wana na mosuni oyo moto wana atiki to na foto oyo atikeli biso. Bino mpe bosolevaki mpo mo bolobi ke bokotia meme sani na ye oyo abandaki kolinga to bisalelo na ye. Bomoni teke wana vraiment ekomi kokoma oyo bandeko so babengaka bondoki to idolâtrie. Boni boni moto oyo si akufi, molimo na ye oyo ezalaki importe yaki na likabo si ebimi, mais sika batie mosuni oyo ebandaki koloba te, mais bozwa bisalelo wana oyo tata Kinga abakisi, fo bapusa na pembeni na ye. mpo na kokende kobelela ye compte tenu ya likambo oyo ayaki na omoni te ke bandeko baolanda biso, omoni te ke ebangisi bango, eza te bondoki wana? Matondo mingi, ndeko mopanzi sango. Biso tokoloba boye, mpo tozalaki na tata na biso, azalaki kosolola na biso mingi makambo etali coutume mboka, ndenge nini tozaleli, ndenge nini bakoko na biso, ndenge nini tata na ye boye boye abandaki kotalisa biso, mpo tozalaki pene na ye mpona kotuna ye maye wana, bokoko elobi nini, naza nano na luvila nini oyo bino bobengi clan. Nde atalisa biso. Lelo soki ndeko, tata, noko, moninga azongi na mokili ya molimo, na mokili ya molimo wana ye azongi, molimo ebimi, etikali nzoto. Nde nzoto wana ezalaka na botosi. Toke kobomba yango esika moko ya peto, tobongisi, totie, tozwi elembo elobi nango tata Kele azalaki kokata mbila, tozwi machette na ye, totie. Azalaki kosala bilanga, tozwi kongo, totie. Azalaki kosala sapato, tozwi sapato, totie. Azalaki kosala basani oyo tobandaki kobenga bacruche, mvungu, bazwi mvungu wana to bileku, bileku wana oyo basani oyo basalaka na mpeko, tozwi, totie wana. Nde yango référence ozali kolakisa ke mosala ye asalaki na mokili ya mosuni, yango wana. Lelo oyo biso bana oyo tobotami lelo, biso baafricain oyo tobotami, towuti na mokili ya molimo ya bayindo, toyaka moto na moto na elembo na ye ya mosala na ye ya kosala. Soki lelo nga ndenge ya matondo nabotamaki mpo nasala bilanga, namoni ke bilanga nazokende kosala ezobima malamu te, to nazoyeba te, ah, koko na biso azali kosala bilanga to mama na nga bazali kosala bilanga, nabenda nano pene na ye, nasenga bokasi wana, mayele wana oyo ya bandaki kosalela bilanga. Nga na kobendana wana, lokola nayebi maye wana basosolisa biso epai ya bakoko na ngai, nayebi yango, nazongi kuna, nake kobelela, nakobeta maboko, nakobenga nkombo ya mama na ngai ezalaki Nzuzi Kete, mama ya to koko na ngai ezalaki koko Matondo Matumona. Koko, ngai nazosala bilanga, bilanga ezobota te. Koko, ngai nazosala boye, bino bato bazalaki na mosala wana oyo biso tolandi, ezobota te. Koko akoyoka ngai, naleli, naleli, esili, nakangi losambo na nga, nasongi. Koko akoya kopesa nga yango boye na mosuni te. Koko akoya kotalisa nga yango soit na ndoto, akoya to akotalisa ndeko mosusu to akotalisa biso ke sala boye, zwa kongo, sala boye, basalaka boye, mpo sala boye, batiaka nanu mokanda, bazwi nguba, basali boye, pondu basalaka nanu boye, banzete basalaka boye, lona boye. Ah, eza bongo. Bososoli wana ntango ekoyela nga, ntango koko na nga mpe aza ndenge, ntango akolata nga mosuni na nga, molimo na ye, ntango akolata nga, nde nakoyeba kobongisa. Ntango nakopikola nguba na nga, nguba na nga ezobima ebele. Ntango nakopikola minyoko na nga, minyoko na nga ezobima ebele. Nyonso wana ezali bizaleli oyo bakoko na biso bazalaki na yango. Me lelo mondele aye, ayeli biso oyo ya bango. Mondele mpa na ye linyoko ezali, mondele epa na ye alonaka nguba. Matondo mingi, ndenge matondo. Bogarde kaka maloba. Ntango totali bililingi oyo, bomoni bokeseni ya bikinda ya bayindo mpe bacimetière ya mindele. Ya mindele eza bien entretenu, mais ya biso bayindo, okomona yango nanu. Impression na bino ntango otali bikinda na biso bayindo, omoni saleté, bazongoi te, zongoi nene likolo ya batombo, bato bazosala n'importe quoi. Mais otali ya loposo mpe bomoni propre, bien entretenu. Impression na bino to bosentir nini vraiment na kati na bino? Matondo mingi, ndeko kokanisa yango, tosentir mabe, nzoto na biso esepeli te, teningani, tosentir malamu te. Mpo na nini? Soki loposo pembe lelo ye azosala bopeto na kati ya bikinda na bango to cimetière ndenge bango babengaka, mpo ayebi ntina ya nzoto ya motu, ayebi ntina ya nzoto ya motu, ayebi yango. Kisava obino bobenga o mwana nga akozala docteur lelo, fa akende kaka docteur, mais abotama na likambo ya docteur te. Fa azala molakisi, abotama na likambo ya molakisi te. Kisava eza na classe te. Ntina abotami, nakoli lelo boye, nayebi esika université ya kokende eza te, ezala na mikili ya bapaya eza te. Likabo ya kokela, moto abotamaka na yango. Ekoya ko manifester awa na mokili ya mosuni. Lelo bino ba ndeko na biso, makanisi na bino esi ebebi. Bokomi kokende kosala zongo eke zongo enene na kati likolo ya mikinda. Oke mpe olali na yo osali bosoto na kati ya likolo wana to ozalaki na nengwa na yo, boleki bosali bosoto wana, eza pasi mpe mawa mpo na bino. Eza pasi mpe mawa mpo na bino, mpo esika wana ezali na nzoto mobimba oyo elataki molimo oyo ayaki kokokisa mai ya ye na mokili ya mosuni. Lelo azongi, bake kotia nzoto, babombi nzoto ne wana. Okanisa te ke aza te reference ya molimo na ya yango wana, reference ya tata songolo, ya tata mbala, ya tata makabuiku, reference na ye yango wana. Lelo soki nalobi ke nakende kotala koko na ngai ndenge bino bokendaka kolongola matiti na kozanga koyeba le premier août, boke kolongola matiti, boke kuna bozosala ya bosoto, banzembo ya bosoto, bolata bosoto, mabina ya bosoto, nyonso ya bosoto na kati ya cimetière, bokokende bonyati bosote, oyo oyo azalaki kitoko, oyo boye, oyo azalaki kuluna boye. Nakosenga bino na bandeko na biso, eza malamu te, eza yenge te. Matondo mingi bandeko balandi, epesi mawa pe pasi epai ya mama Matondo Nengwa Matondo. Toyoki lolenge nini bango bayanoli, pamba te bango batalisi, balobi ete ntango moto ayaka na mokili ya mosuni, ayaka na likabo oyo tata mokili apesi. Nga kutu ekamwisi mpo namoni Nengwa Matondo na tata Kienga neti basololaki yango bakota a mpo baza liloba moko. Balobi moto ayaka na likabo ntango abotami na mokili ya mosuni. E likabo oyo ya ye nango nsima ya bozongi na ye na mokili ya molimo, likabo oyo asalaki nango, ntango nyonso bato bakozala na posa ya reference to akutani na difficulté na likabo oyo bandaki kosalela, soki koko na bango azalaki ndakisa mosali basapatu, mwana ne mpe aza mosali basapatu, eke akutani na kokoso, akokende esika bakundaki koko na ye mpo abelela molimo ya koko na ye, mpo koko aya kolakisa ye lisusu mabombami lolenge kani abandaki kosalela basapatu. Tata Kenga, tozongi kaka epai na bino. Yambo bokota na mozindo, bosolevaki pombo, bolobi ke lelo natika ndeko na nga na cimetière ya Kitambo, bakomi kokomisa yango bandako. Bolobi ke lelo négligence ezali makasi na biteni ya bikina. Tomoni mpe babililingi awa mpo lelo cimetière omona nanu ekokisi 50 ans te, bateki yango ekomi bandako. Majorité ya bandeko na biso bazokunda, bazosala ba référence. Ntango bomoni cimetière ya loposo pembe, bomoni bililingi ya ba cimetière na biso bayindo, réaction nini oyo bozala bokoki koloba? Matondo mingi. Ntango totali bikinda to mpe ba cimetière ya loposo pembe, esali biso esengo makasi. Esengo esali biso eza nini? Bino bato bozolanda, bino baye bozolanda, bomoni ya bango ndenge babongisi, bomoni ndenge ya bango bakonsideraka yango. Sikoyo oyo ya bino bomoni lolenge ezaleli. Sikoyo boyebi nini esalaka bongo? Bato wana bayaka na enseignement ya mabe awa. Baye na enseignement ya mabe, esali sikoyo ete biso tolandi enseignement na bango. Ntango tolandi enseignement na bango, enseignement sataniki ekomami ote soki moto akufi akufi. Est-ce que soki moto akufi akufi okokende kobongisa bino esika okotya ye? Fale botuna ye motuna na mutu na soso oyo naliaka nani aza motuya koleka. Bozomona? Donc ye abongisi esika na ye malamu. Oyo ya biso lokwa bakosaki biso, botala sorte ya cimetière oyo oyo ezoyamba banzoto oyo oyo ya biso bayindo lolenge ezali. Nde ntina tozoyebisa bino, soki balobi bokende kokumisa bakoko na bino mpo bazalaka na likabo, bokende kozwa nguya wana. Eza boye, ozalaki na nze, ozalaki na mbuma ya avocat moko, oki osombi contrat mabele moko quelque part, oloni mbuma ya avocat wana, plus tard eboti ba avocat. Tango obuki ba avocat na olie to mpe otekisi bambuma wana misusu, lokola osombaki contrat minene, oloni eloni lisusu, esali ete contrat wana ekomi na ba savocat to mpe na ba avocat ebele. Soki oza na posa ya kotekisa to kolia to mpe boye, okendaka kuna mpona kozwa, alors que ezalaki kaka moko. Olie esili, me nini ezosala ete te boyebi wana ezalaki nakende kolona, donc eza kaka lokola nakende kokunda. Oke okundi wana kuta eza mbuma savoka ya manga ebimi, ebongo mutu. Soki okei mpe obongisi, otie. Azalaki na likabo moko. Mais mpo na kolakisa ete Tata Mokeli alingaka bino mingi, ete makambo bato wana bayaki koteya eza lokuta, okomona olali ozolota ndenge moboti na bino to tata moboti to ndeko noko oyo azonga mokili ya molimo oyo bokundaki, oloti okutani na ye. Sikoyo azalaki na séjour de mort na lifelo to wapi? Donc oloti ye mpona mpona bayebisa yo ete nzoto nde okendaki kotika, me ye moto aza na bomoi, aza na bapossibilité nyonso ya kosunga yo. Alors na mabota na bino, soki bobongisa esika kolandela ekolo na bino, bobongisa esika mpona kozongisa banzoto ya bandeko na bino, ndeka bomoni négligence ya bacimetière na biso ya bino, bokende kosala effort, bokende bopetola yango malamu, c'est-à-dire bobongisa yango malamu, bolongola oyo nyonso ezalaki kwa kwa, elingi koloba kadena. Donc bokanga ye, apres bakomi rip, retour interdit. Donc akosunga bino te mpo ake na identité étrangère. Bolongola ekuluzu wana, botya sikoyo eloko moko bokokoma mokolo oyo abotamaki na likabo oyo azalaki nango, mai oyo asalaki na mokolo oyo azongaki, bobongisi yango malamu. Lokola baza bandeko na bino oyo ntango bazalaki na mokili ya mosuni balingaka bino mingi, soki boke kobongisa kuna malamu, tozoyebisa bino bokasi ya nzete eza misisa, misisa ya nani? Ya ye moko nzete. Donc bokasi ya mabota na bino evandeli na baye banso bazongaki mais mokili ya molimo. Sikoyo ya pasi eza ke lokola bazongaki na identité étrangère, négligence mpe ya bisika wana eza yango. Bomoni bokeseni ya bacimetière wana eza mpe bokeseni ya mboka. Bokompare mboka na bino ndakisa na France, fulu bomoni yango. Sikoyo nyonso mabonga, bozwa mokano ya kobongisa bacimetière ya bandeko na bino. Soki bobangaka, boya na religion africaine etangisa bino maye bosengeli kosala mpona bacimetière na bino, mpo bocomprendre ete bokasi ya nzete eza misisa. Alors bokasi mpe ya bamabota na bino ekozala na, na bato oyo te bomonaka na babible wana, mais na bato oyo oyo mpo makila oyo boza nango eza ya bakoko na bino wana. Soki balobi bakata bino balien, boyebisaka pasteur wana: longolanga makila nyonso mpo euta na koko oyo ozokanisa aza ndoki. Seke soki bakati bino balien, yo mpo kufi, mpo makila eza ya bakoko wana. Linga koko wana, okozala malamu. Matondo mingi bandeko balandi. Linga koko wana, okozala malamu. Tozongi na bino, mama Matondo. Namoni bandeko balandi solo bozolanda bandeko mai bazoloba, eza vraiment mai ya motuya. Soki toye na thème ya boye liboso na bino, mpo tomoni vraiment négligence eleki makasi, et surtout na mabele na biso baino mingi awa na mboka Congo. Cimetière eza lisusu esika oyo ya botosi te. Toyoki tata Kienga alobi ke mpo toyebi na biso te ntina ya boyei ya moto na mokili ya mosuni, mpo toyebi na biso mpe te ntina ya nzoto. Apesi biso ndakisa ya mbuma avocat. Soki kutu mbuma avocat oyo osolie misuni, me mokokolo eloni eboti bongo, moto oyo aza sacré. Mama Matondo, botalisi eloko moko ya motuya oyo bolimboli bikinda. Me lelo bandeko soki baleki pembeni ya cimetière, babalusaka elongi mopanzi, balingi kutu kotala yango te. Balobi eza esika ya bandoki, esika nyonso ya mabe, ndenge bateyaka bango lieu satanique. Okoki jamais kokende na cimetière ndenge ndenge bopesaki ndakisa awa. Oza na problème, okomi na cimetière mpona kotalisa difficulté osala yango, kobelela milimo wana, babike eza lieu satanique. Bamisusu bateyi biso, babike tika bawei bakunda na bango na bango. Bamisusu bateyi biso, babike bomoi ya moto ezali lokola molinga ya likaya, soki deja ekei na mopepe, epanzani, esili, mosuni wana etikali eza so na ntina moko te. Me botalisa biso sacré bikinda ezali li sacré leteni nini, mpe soki bato bazali kosabote bikinda na bango to bacimetière na bango, sort nini oyo ebongisami mpona bango? Matondo mingi bandeko balandi. Bozonga na misisa na bino, mpo misisa na bino nde yango wana bomoto na bino, nde yango wana bomoto na bino, nde yango wana. Bandeko balandi, natalisa bino likambo moko. Biso tozalaka na mwana moko ya mobali azonga na mokili ya molimo na mbula 11 wana. Na tokoti na réseau africaine te, nabosana mbula azonga. Azalaka na mbula 11, abelaka te, alamuki kaka koya azongi. Nalela mingi, namelaka ye mingi. Mais natika kolela ye mpo na nini? Navandi, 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 navandi ti 2000 ans ngai nazongi, navutuki na réseau africaine. Nakekuta kuna le 3 août, bango bakendaka bikende. Mbala ya yambo ngai nakende kolongola matiti na bikinda to cimetière oyo ya biso bavutuka ya religion africaine. Mbala ya yambo nanyataka makolo na nga kuna, nakei ti tokei, nazala ni ndeko kuna ni tata ni, ni mwana. Me mwana oyo yanga bakundaka ye na Matadi Mayo, na cimetière ya Matadi Mayo oyo ya cité na kala na kala. Ntango nakei nalongoli bandeko na ngai bavutuka bazalaki kuna, nalongoli kaka matiti, nalongoli esika nyonso namonaki, nalongoli, nalongoli kokota na ngai, napesi biya bango lokola ntsamba, kasu, tondo, luzibu. Nakoti, nasali, nabeti maboko, nasengi nzela na bandeko na ngai, tosololi, nalongoli matiti, nabongisi, napangusi, esili, nazongi. Nde likanisi etindaki ngai naleka na bikinda wana, cimetière wana esika bakundaka mwana na ngai wana. Kombo nde ezalaka Mampila, kombo ya bapaya Charlie. Naleki, namoni mpe mwa ba cimetière yango mosusu batonga ba ndako etikala ndambo. Mabe balonaka bango awa. Ntango natelemi, nabengi, nabeti maboko mbala misato. Elembo na bango yango nabeti. Nabengi Mampila, Mampila, Mampila. Biso na bomoto boye tozomona bino te, kasi bino bozomona bino mpe bozoyoka biso. Kasi tozotalisa boye, biso towuti bikinda kolongola matiti, kopetola, kosukola esika bandeko na biso bayindo ya religion africaine bakunda bango. Tosilisi kuna nde likanisi ezwi toleka awa mpo topesa bino mbote. Napesi bino mbote mingi soki bozoyoka ngai boya mamoto, ngai mama na bino, mama Matondo Zoka Matumona. Nde yango natalisi bango, esili, nasepeli, nazongi na ngai. Nazongi kaka le meme butu, banda mwana na ngai nakufa ekoleka ata ba 20 ans. Banda kufa, nalota ye te, namona ye te. Mpe cimetière nga kala nazalaki cimetière wana nazoteka na Gambela, cimetière ya Kasavubu, soki moto aza te na koleka te, nazala kobanga cimetière. Mais nga lelo na nde naza bonge navandi bozomona nga, soki balobi na nga nalala likolo ya tongo na kolala ti na tongo, eloko moko kosala nga eza te. Bango kutu nde bakobatela biso. Tozonga na lisolo, mwana na biso wana butu aye atelema mbala misato, alobi mama, mama, mama. Ah, nasepeli mingi mama. Banda nazonga, banda nga ngo nga nakufa kokunda biso, mbala ya yambo namona libota oyo yo nga natika baye lelo kosukola ndako na nga. Ndako na nga ekoma matiti, ekoma poussière, ekoma salite, basani salite, bilamba salite, tala suki ndenge ekoma ngai. Mais ntango bino bokeyi kopetola bikinda, nazonga epai nakendeki kosala mosala na ngai, nazonga nayo kuta ya ngai nyonso bien. Namona coiffeur ya kati nga suki, nasutuki boye ndoto, nalamusi molongani na ngai bi eh, papa, papa, tala makambo na loti. Nalamusi bana na ngai nyonso mpo eza kala, namoni mpe mwana na ngai nakoli mpo akufaki na mbula 11, akoli akomi mobali monene. Nalamusi mpe bana nango bakomi mobali monene oyo bazalaki na ndako na oyo babimaki na ntongo, nabengi bango botala, naboliti, naloti ndeko na bino yaye, nalotaka ye te, naloti ndeko na bino. Nakangi, nakangi ndako, nakepa tata na ngai, natalisi tata ya tala naboti na milefu, naloti mapila, tala tala. Alobi mama, nalobaka na yo nini? Bokoko nde yango wana, bonzambe. Po tata na ngai azalaka ancien abbé, atanga na Mayidi petit séminaire na grand séminaire na Mayidi. Me kolongola bango na Kisango, tata na bango ya moboti alobaka na bango, soki bomeki kolongwa te nga nakufi, yo obali oboti opesi mwana kombo na nga, mwana wana akufa. Atiaka tete na mona yango, mwana liboso abota mobali, apesi kombo wana, mwana wana akufa. Ntango aboti biso nde apesi biso kombo Matondo, kombo ya mama na ye. Atalisanga mama kozape te religion africaine. Fumukusu azoloba makambo ya solo. Mokolo oyo bakolaka biso na 24, ngai na biyi missionnaire, natangi nsiku. Lelo ngai naza na boyebi oyo babengaka ke tel père, tel fils, tel mère, telle fille. Bamama na ngai kialoko, matondo mingi epai bozali na mateya malamu oyo bino bopesaka biso, na mateya malamu oyo bino bopesaka biso, na mateya malamu oyo bino bopesaka biso. Tata na biso moboti malgré tout azonga, apema na kimia epai azali. Akumisa bino, akumisa Mfumu Kusu. Mama landa nzela oyo ti suka. Matondo mingi mama landa nzela oyo kino suka toyoki solo bandeko balandi soki tolobaki tozwaki mokano ya kolobela thème oyo mpo négligence ezali makasi sabotage ezali makasi ntango mosusu kosala yango na kozanga boyebi yango tala ntina makanisi ya bato eyaki tolongola nanu makanisi wana ya bosoto ya kozala ete okei na cimetière na bikinda tozosala nyonso ya bosoto koteka ba cimetière lelo ekomi bandako solo tata kienga nionga matondo batalisi biso ya motuya kasi tata kienga bolobelaki mai ya bacroi tobanzi eza mpe te mobimba oyo tokosolola nango Tobanzi emission tokoya tokosolola yango bilembo nini esengeli batia na bikinda ya bayini tokolobela yango kasi bokomeka moke koleka likolo likolo mpo tokolobela yango me bomeka nanu kopesa nanu lelo leta na biso bazoteka mabele partout bolobi eloko eza ya motuya soki ndeko akufi etikali reference oyo bandeko bakose refere na bango atako bolingi boteka bisika wana tobanzi likanisa malamu ekozala bozwa mikuwa ya bandeko bosaleli yango esika moko botia yango quelque part oyo bandeko bayebi ke ah, atako esika na bateki mais soki toke esika songolo bareserva mikuwa bandeko na biso toza na facilité ya kosolola ndenge mama matondo alobi to lolenge bino bolobaki mais nini bokoki koyebisa na leta na biso oyo lelo Cimetière so batali yango mobeko vraiment oyo ezobatela ba cimetière na biso ezomona te mpo lelo sabotage ya ba cimetière ezali partout négligence kosuba kosala zongoike zongoine partout nini bokoki koyebisa na bakambi ya leta na biso mpe toli nini bokoki kopesa na bandeko oyo baconsidera cimetière comme lieu satanique Matondo mingi. Tokoyebisa leta na biso, elingi koloba bakonzi na biso boye. Na oyo etali cimetière to mpe bitinda, soki botie esika moko botia yango ya motuya makasi kaka mpo na bino, soki bozongi mokili ya molimo bakenda kotia bino kuna, peuple nde bisika na ye ezalaka neglige. Eza malamu te. Bobongisa bisika mpenza oyo eyebani ete esika oyo eza esika bakobanda kokende kozongisa banzoto ya bato. Soki botie ya bino ya bakonzi esika eza ya malamu, esika mpe ya peuple ezala ya malamu, bobongisi na mabota na bino, bino mpe bobongisa ya bandeko na bino. Bobongisi malamu esika wana, kokende kokota ngo na lipapa te, eza lieu sacré. Longola mapapa okoti, eza na ntina makasi. Leta abongisa esika malamu po soki okufi nde koloba ozalaka deja ya kokufa. Soki ozongi mokili ya molimo batie yo esika oyo ba neglige. Mais molimo ekufaka te, molimo ezomona na mayi ya molimo na ya mosuni. Sikoyo ya mosuni ozotala ozomona ndenge bazo sabote nzoto no. Est-ce que okosepela? Okosepela te. Bolongola mpe makanisi oyo ete soki boye na mokili ya mosuni nsima ya liwa tokendaka wapi? Boyingani ezolata bato ebele mpo na nini? Parce que ntango moto awutaka mokili ya molimo epai ya Nzambe, tolobela bongo tata mokili aye na mokili ya mosuni, lokola epai na biso bayindo na Afrique mpe na Congo toye kokuta religion étrangère, système politique étranger, système scientifique étranger, yango esali ete tozala mpenza na mayele na boyebi mpe na bososoli ya makasi te lokola baloposo mosusu. Ntango tobotami, baparent na biso soki babateli identité africaine à partir ya bakongo, nom poste nom, baboyi prénom, yo mpe mwana nom poste nom, boya prénom, mpo mondele aboyi kozwa kombo ya Makengo, chinois aboyi kozwa kombo ya Kienga, arabe aboyi kozwa kombo ya Tata Chungu, mpo ayebi ete wana eza identité africaine. Alors biso mpe toza na devoir mpe obligation ya kobengana ba prénom. Ya mibale, banani oyo Tata Mokeli atindelaka biso mpo na kolukela biso bolamu? Soki bango bazalaka na Torah, bango baza na niongi. Ba Chinois, niongi. Ba Arabe, Coran, bango kuna Torah na ba Bible na bango. Biso mpe toza na devoir mpe obligation ya kosala effort na religion africaine, totanga nsiku mpo toyeba ndenge nini tokobatela identite na biso, toyeba ndenge nini tokobatela mpe tokokela ba cimetière na biso malamu. Po e permettre biso tozala ba les plus puissants du monde parce que nulle part ailleurs okomona race extra lokola oyo biso bayindo tozali. Bozomona? Tala tina eza kosenga na bino baye bolandi biso bosalaka effort ya kolanda Tele Vuvamu po bozwa boyebi ya malonga. Matondo mingi na bino baye boza kolanda biso, bobongisa ba cimetière na bino, ya mabota na bino, ya mboka po eza na tina makasi pona bomoi na biso bayindo. Matondo mingi bandeko balandi bino baye bozwi libaku ya kolanda biso bobongisa ba cimetière na biso po ezali pona bolamu na biso bayindo solo ndenge ya matondo tokomi vraiment kobenda suka ya emission na biso tobanzi bandeko balandi biso na bokebi atako televizio ezalaka ngonga ba emission ya boye esengeli ezwaka ba minutes mwa molayi pamba te kolandela maye oyo bino botalisi Concernant Bikinda, emonani ke eza ignorance nde ezoboma bato. Bolakisi mateya ya Fumukusu pamba te lelo Fumukusu na mateya ateyi biso esali ke bato tokoma na consideration ya makasi mais nombre ti lelo ezali nano moke. Atako lelo bitumba tozali kokoba mais souci ezali ke majorite ya bato bazwa conscience oyo Tata Kienga aza nango na oyo bino mpe Mama Matongo aza nango. Toli nini bokoki kopesa na ba ndeko banso oyo kino lelo ba consideraka ba cimetière comme lieu satanique, esika oyo esengeli ba negliger? Pe nini bokoki kosenga na bakambi ya ekolo na biso bakoka bo kosala compte tenu ya bitinda, pamba te bomoni ya bapaya eza peto, mais ya biso awa batia kaka mobeko na mobu na ne une fois kaka. Nayebi te mama Matu, mpo na maye oyo bino botalisi, tomoni ke botikali nanu na ya mingi, mais lokola television ezali ngonga na mwa ntango moke, bopesa toli na bandeko ba negligeaka ba cimetière, bazo considérer yango lieu satanique, mpe na leta na biso nini kokosenga na bango, mpe oyo akobakisa likolo soki ezali na mwa ngonga moke, botalisa bango bandeko. Matondo mingi bakoko na biso bazali misisa na biso bango nde bango nde bakoko oyo baboti bakoko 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 baboti batata oyo baboti biso biso mpe toboti bana na biso. Matondo mingi na kosenga na leta na biso ekosalaka biso mpasi komona bitinda na biso ya biso bayindo bosoto eza pasi moyen kutu naloba eza te kasi tokosenga na bino leta na biso bobongisa kote wana botyango ata na mbula moko ata mbala zomi ata mbala zomi ata 20 tolekaka tokende tokende ko bango nde balekaka mpo biso tolekaka na biso ntango nyonso bakende kobongisa bisika bandeko na bango mpo misisa nde yango wana Po biso toza na experience mingi ya bakoko. Nakende na Bas Congo na kiti 19 heures, nabangi kokende na mboka a 17 kilomètres. Na nalala po lobi nakende. Mais namoni tata moko alobi ah eh, papa boni eh, basololi papa natuni oke okay, alobi nake na Kimpese de mais ngai nabanda kokende na 1 ngabi te papa lokola azokende na 1 malamu tokende. Nalobi papa eh, tokoki kokende te papa na pe alobi tokende. Tokende ti nazokata kaka na mokuse tokende ti ntango tokomi na Kimpese 1 alobi ngai nayebisi ye papa avant tokoma tokomi esika moko boyi biloko oyo epelaka mwinda babengaka soki epela mwinda na babutu oyo epela na nzela wana esika wana tokendeki nzela mosusu ekende boye ekabwana mwa lombango mwa lombango totelemi alobi mama telema telema Ti mbala mbala moko tata wana alobi, Bokeba, bokeba, nazali na mwana, nazali na koko, bokeba, tozoleka na biso, botika biso toleka na kimia. Na deux minutes tomoni biloko wana ebandi kopela, alobi toke biso liboso, bango nsima, tobandi koke, tozosolola ti ti ntango tokomi na kipese ya tuni wapi ndako ya mama nga abi yango wana abi keye nazotala yo nakimi nabengi mama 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 alamuki alobi eh, yo wuti wapi lelo ngai nauti kisasa tala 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 bolala tala motalaka kwanga eza wana pondu yo mpo ozanga makayabu te olia me naliaki te nalali ntongo etali mama ndingisi nga alobi lamuka tokende okona kosukola nga alobi ya mama lero te nakola alobi eh, toke bakotio na nzembo tokoki kosukola bandengo basukolaka 6 heures 5 heures Tokei na nzela nde mama azotalisa biso ke namoni tata na ngai okoyebisa nga ke aye kotikela mwana. Omoni ye na ndoto. Tata na ngai wana ezali histoire vraie. Bana na ngai bayebi yango ntina azoloba biso bazola bayebi. Lombango bandeko oyo bazolekisa bikinda. Bandeko en tout cas boya na région africaine boya kotanga siku. Ndenge bolobaka ke toza bandoki toza bandeko te mais toboyebi oyo tata na biso alakisi biso. Mfumu Kusu Kiamu Nzala Mpanda na Ngola mokomi misala ya 1921 Mfumu Kimbangu. Matondo mingi bandeko balandi, tobanzi toyoki biyano epai ya mama Matongo lolenge mpe na tata Kienga. Bandeko balandi, maye oyo balobi bino nde bojuge yango. Soki ba dirigeants ya mikili ya bapaya, ndakisa ya mboka Etats-Unis, soki alingi a preter serment, balalaka na bikinda mpo asenga bokasi epai ya mokonzi oyo bazonga mikili ya molimo mpo e permettre bango babakama bango na bokasi mpo bakamba mboka wana malamu. Soki lelo na mikili ya bapaya bikinda ya ba ya ba artiste ezali moto na moto na mosala oyo ye asalaki bakosala reference mpo baye bazoya lobi baya kozwa bokasi na bikinda wana. Mais epai na biso ba cimetière ya ba musiciens ezalaka te, ba cimetière ya ba joueurs ezalaka te, ba cimetière ya bateki ezalaka te. Tozangi ba reference. Lelo ata musicien aye abotami mais po a perfectionner likabo oyo aye nango, ba musiciens oyo balekelaki yambo moyen asenga bokasi eza te. Bandeko balandi, toyoki maloba oyo balobi, mais eloko moko oyo biso tosimbi tokoloba na bino, soki moto akeyi mobembo, bolinganaka mingi na ndeko na yo. Ndakisa ngai tata Tsubu nalingi nasala voyage, naza na moto nalingaka mingi, ndakisa tata Kwaku Maisha. Nabi tata Kwaku, oyo photo na ngai natikeli yo, ngai nakeyi ndakisa Goma, nakeyi ndakisa Kasumbalesa. E na bokeyi na ngai ntango nakeyi, na gagner mpe makoki ya mingi. Nalobi siko nazonga na engumba Kinshasa. Natala boye tata Kwaku aye koyamba ngai. Toye na ndako ya tata Kwaku, lokola azalaki moninga nalingaka mingi, natala na mur esika napesaka ye photo, azwi photo na ngai atoboli yango misu. Nabanzi bandeko balandi, ata tata Kwaku apesaki ngai biloko ngai nalingaka mingi, ata servaki ngai mikebuka na ndunda. Nabanzi soki namoni photo na ngai batobolaki yango misu, nakomona ete tata Kwaku seke alingaka ngai te. Mais boni boni pe bino bandeko na biso bazongi mikili ya molimo, batikeli biso misuni, ba photo na bango esika batikela biso yango. Mais boni boni bozo saboter yango, bozosala zongo likolo na yango, botiki yango na matiti. Sikoyo esika bango bazali lokola babeke milimo ekufaka te, soki baye na likabo ya malunga, mai ya molunga mpo bapesa biso. Mais soki batali ka sabotage tosalaki na bikinga na bango, bakopesa biso te, bakopesa biso te. Yango bandeko balandi oyo bozwi libaku ya kolanda biso, cimetière eza lieu satanique te, ezali lieu sacré. Tobanzi emission ya boye esengaka mwa ntango molai, kasi tolaki bino tokokoba yango lisusu mpo tofongola bino lisusu makanisi, mpo makanisi na biso ezonga malamu, mpo tobatela oyo ya biso. Toza oblige biso bayindo tozala bongo na lipamboli. Matondo mingi bandeko, soki bomonaki biso na kitoko boye liboso ya bitando ike na bino, ezalaki bongo na lisungi ya tata Kwaku Maisha. Bango nde basalaki bokasi mpo tokomela bino na kitoko boye, basungamaki elongo na tata Itole, tata Kuba, bango nde basalaki bokasi mpo emission oyo ekomela bino na kitoko boye. Mpo na nini te tozongisa matondo na tata Ntimba superlatif. Bandeko balandi, ezalaki bongo emission na bino makanisi ya bato. Lelo tolobelaki role ya Bikinda, bino moko boyoki, kasi tokosenga na bino bopesa kaka Vuam Television confiance. Biso na bino tokokutani mbala ya sima. Kimia ya Mfumu Kimbangu eyingela na mabota na bino banso. Pasi.